Fally. Ok. Bo se souvenir na prophétie napesaki ya chiffre 9, nalobi Chiffre dominateur. Ouais. So otali bien, Fally abeti, après Fally moto akobeta te. C'est chiffre dominateur. Talaka, abeti, aza extra te par rapport na baKoffi, extra te par rapport na baFerre, bato wana nyonso. Mais pourquoi bacombattant yango baye kotombokaka na ero? Zela, naopesa trois analyses. Première chose, c'est la domination de Fally qui est en train de détruire aussi beaucoup des autres. Un. Parce que domination na ye eza protégée. Voilà, coucou à tous, coucou à tous les abonnés de Libanga TV avec moi Betty Masengu de Queen Mada. Je suis là. Merci beaucoup déjà la joie de Pichuna, l'hymne national, l'homme à papa aimé. Na kati à Paris, hein, donc Libala Bosembo, merci beaucoup à tout le monde. Voilà, aujourd'hui, spécial, hein, net live. Donc, tomesana mesana na mwa mingi na mikolo ya na Libanga TV. Abonnez-vous massivement. Et déjà, annulation ya baartiste musicien, baconcert oyo balinga babeta na Europe. Tomonaki baannule concert ya Koffi Olomide. Avant Koffi Olomide, baannulaki concert ya Ferre Gola ainsi que Werrason. Alors bacombattant, lutte oyo bazosala wana, population congolaise bozolanda biso, est ce que baza na raison to baza na tort? Salutations à l'ingénieur Dave Moubama. Le numéro qui est affiché, c'est mon numéro anytime. Boko benga, boko en ligne parce que tous en direct. Net live kaka sikoyo. Donc bandeko bozo benga biso. Toyamba bino de partout. Toyoka pe ba point de vue na bino. Oui, allô, bonjour. Allô. Oui, allô, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Boni. Bon, bonjour, Petit Masengo, l'international. Voilà, Washington, my big bro, bonjour. Boni, oza bien depuis Kenya? Babisous ebele, hein, na bana nyonso ya Kenya kuna. Naza bien, ba good day, ba good day, good day. Thank okay. you, thank you, me too, my big bro. Thank you very much. Voilà, ba fan bazolanda yo, toza na net live. Donc toza na Libanga TV en direct, monde entier ezoyoka yo. Toyebi oza artiste musicien, ozobimisa disque na yo Mbonda oyo tolobelaka yango mpe trop na baémission na biso. Mais na olingana ava tokɔta nanu na disque na yo, opesa point de vue na yo mpe en tant que artiste musicien congolais par rapport ya ndenge bacombattant bazolinga te baartiste musicien babeta na Europe. Yo ozomona yango ndenge nini? Baza na raison to baza na tort? Ok, Betty Masengu, nalandi question na yo. Nga de ma part, naopesa na bato tu baolanda biso mbote, respect na bandeko nyonso, bacongolais en particulier, et puis bapeuple nyonso tu ya mokili mobimba, topeseli bambote ya trop. Nga aza basé na biso na Nairobi awa. Bon, question na nakoloba eza ndenge nini. Omoni makambo oyo bacombattant oyo, nga nakolinga jamais musique ebeta te mpo bandeko moko bazopermettre te ke mosala biso esalama. Mais sikoyo ekomi na niveau moko, makambo yango nde bandeko bazoboyelela badiaspora. Nazomona bavieux na biso, baBoketshu, bavieux baOdo, bamaître Tshoura. Ezosenga ekomi na niveau moko boye, makambo oyo omoni Nzambe, nga mpo na nga, lelo ndenge nga namonelaka makambo, Nzambe apasaka message na badifférence moko boye. Niveau ekomeleli, ekomiki bazotumba bamituka bandula baFally, batumba bamituka na ndula Héritier, bavieux oyo basuspendre bamiziki, baannule ya Koffi, baannule ya Ferre, soki baannule, soki bareporte, ekomi okende bien te. Eza likambo boye, nga mpo na nga, selon ngai, bavieux bafanda, basala bakomite moko boye, baluki bandeko wana ya bacatégorie tu ya bacombattant, tofanda ensemble etake bacongolais, toluka solution moko oyo oke bango bazala confortable, biso tozala confortable. Nde famille ebongaka bongo. Voilà. Bonne idée vraiment, mon frère. Merci beaucoup. Mais sikoyo ndenge olobi que bafanda bayokana. Mais ozomona te que bakofanda na Poto to bakofanda awa na Kinshasa, to gouvernement na biso, bakonza mboka ou président de la République akende kosolola na président ya bamboka wana? Nde problème to nango na Congo yango wana, tokoka kozala uni te. Omoni likambo oyo nde ekomi awa, ekomi na niveau siko fo baluka basala unité. Kuna baprésident nano te, eza ke badiaspora baza bapeuple. Musicien mpe aza peuple. Tika na gouvernement, gouvernement aza peuple, mais gouvernement mutu azo gérer makambo. Ngai, selon ngai, nde naomonela, ndenge naotala, po awa mona internet eza naona baémission, naotala bacommentaire ya basœurs, ya bafrère oyo baa na Poto, niveau ya colère baza nango, ozomona ezosenga bamusicien, bavieux na biso, banyoka Longo baza, bamachala mwana baza, bawera, basala comité moko boye ereprésente bamusicien, baluka terrain moko boye, bakutana, soit na Afrique, soit na Paris, soit na Belgique, bafanda, baluka, batuna bacombattants. Bacombattants, bozomona bino, monaka kaka boketu, bomonaka bamaître Tshoura, eza na bato baza na nsima na bango. Voilà, surtout ça, surtout bacombattant oyo population oyo. Bacombattant oyo bakomaka, bakenda kokotisa mikanda. Voilà, baza na bato ya maboma, baza na bato ya mayele, donc na to tobaka peuple. Peuple eza peuple, bato ya mayele baza, bato ya katikati baza, bato ya se mpe baza. Ozomona eza bato mosusu wana mama na mokomprena parce eloko ezosenga, faut baluka baleader oyo bamonanaka, oyo barepresentaka peuple wana. Merci beaucoup. Tous les couches ya baleader wana, baboketu, banani, banani, baluki ekiri na bango, bamise baluki ekiri, bake, bafandi, basololi: ah, bino bolingi te tobeta, condition na bino eza nini? Nini? Biso na mposa tobeta, bopropose biso tosala nini? Ozomona eza likambo ya kosolola kaka, niveau komi yango kosolola. Ok, merci beaucoup, mon frère. Alors okomi na niveau nini na disque na yo Mbonda? Everything's okay? Tout va bien là-bas? Makambo nyonso ezomarché, ça va? Donc kambo tozokende bien, toza na ingénieur moko ya bien, bacongolais mpe ebele bayebi ye, ata mpe na susi mpe kisi ayebi ye, Pegi Tabu mpe ayebi ye, aza Congolais moko aza mayele na miso awa na Nairobi, aosala son makasi, komoni Mastola. Eza parmi babiloko oyo ewumisaki nga kosala miso album kote oyo, mpo nayebi nga convaincu na ingénieur ya bien te osala nde mosala. L'ingénieur oyo toza na ye, totravaille mpenza dans le calme, album esalama dans le calme, tokomi biso presque na basuka, tozolandela bamixage, bacorrection ya mike mike. Après, donc d'ici là Nzambe akosunga, bomona baclip, bafiche et puis annonce na moto. To rappeler na bafanatique baolanda biso partout dans le monde, oza ex atalaku ya Adolphe Dominguez. Zongisa biso nanu lisusu na bilengi wana ya Tata Mobich Sero, ozalaki nao na Kine na orchestre na ye. Bato bayebi Kini bien, basérie bastudio Maximum, donc Washington Wanzambi. Na travaille pa Adolphe, na mikoma nanga kosala babulo awa na Kenya, na Nairobi. Donc mpona korappeler bato baza base rappeler, naobeta neti eloko nano alekataka borna bore borna bo borna bo mama lokotaka borna bore borna bo borna bo. Voilà, merci beaucoup. Ye nakokanga na konzemba lokoleli rararara mokola lomingo, nakokende église, nakoseka tinita bouche, guitare ebetani, mbonde kobeta makino pararara, tokobondela yo. Voilà. Maria, merci. Merci beaucoup, Washington. Voilà, Washington, poto kabwana, un message car rapidement en English, hein, donc en anglais quand des rapport toyebi que Mbonda bientôt ezobima. Voilà. Donc olobi nini poto kabwana rapidement? Donc mpona kabwana, bandeko tu balingaka la bonne musique, bayebaka ndeko na bango mpe Congolais, artiste musicien, aza na Nairobi, Kenya. Tokodefendre kaka RDC eloko makasi. Album na bino ezoya kala mingi te, komona yango Mbonda, Mbonda. Donc bolingo, mibeko, misala. Merci. Donc bazala prêt. Merci I want to tell everybody around the world, everybody around the world, fan of good music, my name is Washington. I'm a Congolese musician, but I'm based in Nairobi, Kenya. I want you just to wait for my new album. My new album is called Mbonda. It's coming soon, soon, soon. So just be ready, wait for good music is coming for you. Thank you. Thank you very much. Good luck, my big bro. Voilà. Mbonda coming soon. Hein? Donc, thank you. We are together, my bro. Thank you. Bye. Ok, des voilà. Bonnes choses. Merci. Danger. Merci beaucoup, mon frère. Merci beaucoup. Voilà, na ba fanatique bozolanda biso de partout. Le numéro qui est affiché là, c'est le numéro. Vous voulez entrer en direct dans cette émission Net Live. Appelez-nous au +243 89 94 42 825. Voilà. Toza en ligne, bandeko na biso ba combattant. Vraiment boyoki ndenge ndeko na biso abengi biso depuis Kenya, lobi. Point de vue na ye, apesi idée na ye. Aya po na ye alobi voilà, quelqu'un en ligne. Voilà. Voilà. J'ai dit allô, bonjour. Allô. Allô, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Ah, allô, champion bonjour, Kayembe. Voilà, champion Kayembe Machenda. Depuis Kenya, babi Kenya, indi na minute. Bonne santé. Allô. Boni yo, allô, allô. Oui, tozoka yo. Champion Kayembe, boni, oza bien? Ouais, toza bien, toza bien, toza bien. Depuis Masengo, l'international journaliste, toza bien. Danger. Non, biso pe ça va, toza ah. Bien en tout cas. Tosepeli susu na ndenge bozolanda biso en direct et surtout na appel na yo na émission na biso. Question eza kaka que mpona bacombattant, nayebi te, yo oza libanda mboka et puis obima mboka trop, otambola bamboka ebele, ndenge nini bokutaka baréalité elekaka kuna et surtout na problème oyo bacombattant nde bazolinga susu te bamusicien na biso babeta na Europe, olobi nini? Bon, omoni, mpona problème ya bacombattant, biso toza libanda nde toyebi réalité ezoleka. Bino boza na Congo, boza na kati ya Kini, biso toya libanda awa. En tout cas, lelo nga na kosenga kaka na bamusicien na biso surtout. En tout cas, bamusicien na biso mpo babongisa etamboli na bango. Soki lelo bacombattant bazotelemela makambo ya miziki, mpo na biso baza na raison. Neti biso toza badiaspora, toza awa na Nairobi, baza na 100 raison parce que lelo mboka na biso ezotambola bien te, mboka na biso ezotambola bien te. Bato bazokufa chaque jour na Est. Enfin, tala neti nde na biso Kofi Olomide. Kofi Olomide, natala ye, nayoka mpasi na motema en tant que patriote congolais. Nayoka mpasi na motema, mokolo lokola Kofi, moto ya mayele, me asali émission, azoloba ke na Congo azoki koignore bamort, bato bazokufa na Est, bandeko na biso bazokufa na Est chaque jour. Mais Kofi Olomide aleki na TV koignore, alobi ke na Est bato bakufaka te. Tala eloko ya ndenge wana, eza mpasi. Totali neti ve na biso JB Mpiana alobi eloko moko, abi: "On fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins." Chez les voisins. Toza bacongolais, comment tokoki kosepela, biso tosala feti, bandeko na biso na Est kuna baza kokufa, bandeko na biso na Est baza kokufa chaque jour? Ce n'est pas bien. Naza na ndeko na biso mosusu aza wa leader Saidondo, ye mpe aza musicien, aza wana Kenya, aza mpe na likambo akoki koloba. Tozozwa ye, mais question ya suka, toyoka ye mpe, mais natunango question ya suka. Allo, champion Kayembe, allo. Allô, Betty Masengo. Ouais. Bonjour. Allô, Betty Masengo. Bonjour. Oui, bonjour, ndeko na ngai, boni santé? Oui, allô. Moi, calme, moi, c'est leader Chaitondo. Leader Chaitondo. De la cinquième génération. Danger. Monde entier ezoyoka yo, olobi nini? Premièrement, nakoloba na pesi merci na RTG na PDG Mobile Bukala. Nakoloba boye vraiment. Omoni ndeti makambo ezoleka na Est wana. Eza te eza mosu gouvernement oyo ekota lelo oyo bato batia yango. Bato bazalaki kala nde batika makambo wana na kaka Est, batumba, baguerre, banini. Mais vieux Rambo akomisa etamboli na ye, esakoli. Ozo comprendre? Vieux Sakoli akomisa etamboli na ye. Aza leader parce que ya monene na musique ya Congo. Aza na barespect na bakoyokana, surtout na mboka. Bali kokota politique, bakota politique te ntango ya Kabila, bango basala politique. Mais Kabila déjà longwa ti, toza su na époque ya Kabila te. Oui, alors bino badiaspora so bolingi nini au juste? Wana batikala bakanda wana. Papa, pardon, aza bama politique na yelo mono mobwe. Papa Tshisekedi, ntango azalaki amfi si, abengaka bamusicien congolais bakoyembela ye, baboya koyemba. Marie Paul ayemba. Ayemba. Bill Clinton, masa nanga Bill, ayemba. Oza comprendre? Oui. Malgré tout, Kabila longwa, mais donc mboka batikali mboka bien te quoi. Donc bato wana bakanda libanda osala te. Félix Tshisekedi aza innocent na makambo oyo. Mpo na nga, mpo na biso badiaspora Kenya, aza innocent na makambo oyo, eza baniata oyo etikalaka. Donc bamusicien congolais babima politique, batika mama politique, bakotaka politique bawera, bazibe akotaka politique. Misi azalaka mwasi ya ndumba te, misi baka na nsima peuple. Napesi kaka merci, donc eza Merci. Merci vraiment quoi. Donc na RTGA, na bakino nyonso, na bato ya Est. Libanga TV, mingimingi Libanga TV, mpo baolanda nde na Libanga TV, baolanda na Libanga TV, mingimingi Libanga TV. Naleli fort, napesi na Making Mazimba na Belgique, Boris Epeni na Paris. Merci. Voilà, merci beaucoup en tout cas, merci beaucoup. Voilà, il y a moto ya Werrason, hein? Oui, allô, bonjour. Allô, petit Mathieu. Bonjour, ndeko na nga, boni yo. Voilà, merci beaucoup. Appel nao depuis Kenya. Esala biso kitoko. Tomonaka Libanga TV nde landama makasi na Kenya wana. Donc olobi ni surtout babi oza fanatique ya Wera. Bino bata diaspora, Wera ba annulaki concert na ye. Biso toza bata diaspora et puis naza artiste musicien et puis mwana Wenge. Voilà, mwana Wenge sikoyo ba annulaki concert pe Werrason. Ndenge ezalaka donc Wenge ne tombera jamais. Omoni masolo to oyo yo omoni masolo tobeta ya Est. Bino boyoka yango na mosika. Comprendre? Parce que biso place tozali totournaka sikoyo na ba Est wana. Nayebisi yo Betty Masengo ndenge yo olingaka, ngo ndenge yo olingaka chilling. Soki bazwi yo, bayebisi yo kaka osala une semaine na Bunia to na Beni. Okokoka te. Na ozonga mbangu Kinshasa, na okima ya kokima. Okokoka te parce que kuna masasi ebetaka, tata ba insécurité. Na kini kutu tika na yo kutu na Kinshasa omona ke bato batambola 24 heures ti 24 heures, oyoki pe ta mosusu lisasi te. Mais sikoyo na Est ezala non molili naza na Est ya Kinshasa molili eza te. Molili eza no na Est po courant malongi eza te. Voilà. Siko makambo siko biso tofandi pe kuna. Na bien siko ba musiciens bato bakufa. Bato bakufaka pene ya solo. Voilà. Eza ya blague te. Voilà. Siko problème eza que problème eza que ndenge bino ba diaspora nde boza libanda bozo telemela ba artistes musiciens ba betaka na ba mboka na bino bozali. Problème na biso toyeba. Lutte na bino eza pona ezalaki que président na biso ex-président Kabila alongwa na pouvoir. Lelo azala sous na pouvoir te toza na président na biso Fatshi Béton. Siko pourquoi kaka lutte wana eza ko continuer? Ba piste de solution nini okoki ko proposer na ba artistes musiciens ou na gouvernement na biso afin que ba musiciens ba banda ko beta libanda mboka. Bazongela ko beta libanda mboka ndenge ezalaki. Bon, omoni ba musiciens nani mwasa ndumba. Un an, soki ndenge ezalaki makambo ya Kabila, ba musiciens presque ba musiciens nyonso balia na bango mbongo ya Kabila. Ozo comprendre? Mais ntango soki ekomi makambo ya Tshisekedi, mpona nini Félix Tshisekedi azolandela bato baliaka mbongo na sera Kabila, parce que eza mbongo ya mboka. Mais fala tika bango te, po ye a changer gouvernement. Aolandela bango mpo nini basalaki mabe. Mpo nini azongisa bango na nzela, mbongo ya mboka esala nini ezonga na kesi. Ozo comprendre? Mais sikoyo ba musiciens pe bango balia mbongo, ba travailla, ba coopera na Kabila, bango basala pe bakosa peuple congolais. Donc na vote de ntango ezalaka ke boye bosali ba propagande ke bosali ke vote Kingandi. Yo yebi moto wana aza mabe, mais yo tindi biso parce que oza populaire. To vote Kingandi. Ta to vote ye. Mais eke makambo oyo alobaki awasala yango te. Biso tozokufa kaka. Tozala na sengo na bino ba musiciens. Tozala na sengo na bino te. Comprendre? Voilà. Tozala na sengo na bino ba musiciens te. Sikoyo soki kanda ya ba biso bato toza libanda ezalaka mingi mpona nini? Parce que balia mbongo ya Kabila ba dénonça te. Voilà. Ozo comprendre? Bazwa biso batiki bazwa biso bayebi ke moto wana aza mabe. Mais bino botingi biso biso parce que biso tondimaka bino botingi biso biso to vote ye pour l'intérêt personnel. Voilà. Bon, omoni sikoyo ndenge lokola régime wana esila, tokoma na régime ya Tshisekedi. Ntango sikoyo tokomi na régime ya Tshisekedi, il fallait basala nini? Basangana bango nyonso tu, bango nyonso omoni bazosala tokufa mpona ekolo. Voilà. Basangana sikoyo bango nyonso tu, bango nyonso wa moko bayaki soki bayoluka bakombata basola te, baya bango nyonso tu baye pena basololi na bakombata badenonse ke omoni moto wana ezalaki boye mpo toyoka ekomaka ke soki babimisa badiske ke omona liste euti kuna likolo ke bato soki bandeko no place moko boye bazokufa epe yo ozala na sentiment de fait. Jamais. Merci beaucoup. Hein. Voilà, père. Jamais, 9h. Non, jamais na sentiment. Voilà. Merci mon frère. En tout cas, merci beaucoup pour votre appel. Voilà, nous continuons. Hein, donc, merci beaucoup Nabande Kubozo Benga biso de partout. En tout cas, I love you so much. On a benga bino. Hein, bye. Donc, Hein, my best friends, merci beaucoup na ba meilleurs amis na nga, hein, les amis de Betty Masengo de partout, bozo benga biso, bozo landa biso, merci beaucoup. Toza pe appel mususu, hein. Voilà, eza déjà en ligne. Blanche la correction. Ah, donc balobi mwana oyo tofuli mikolo na internet, aolanda biso mpe babi net live, toza en direct. Voilà, mpona bafanatique oyo bozolanda biso, hein, donc bambote ebele, merci beaucoup na baappel na bino et surtout bandeko na biso bozolanda biso libanda ya mboka, hein? Donc napesi bino bamerci ebele na baappel na bino. Bacombattant nde bazoboya bamusicien babeta. Bandeko, est ce que baza na raison to baza na tort, hein? Et puis bamusicien na biso, ndeko na nga moko abengi na Kenya wana, master ya champion Kayembe, ye mpe aza artiste, ye alobi que mpo na bango bamusicien baza na bango basi ya ndumba. Wana eza selon point de vue na ye, mais ndeko na biso Washington abaki bamusicien baa basi ya ndumba te. Siko nga na kolinga nayeba lelo lutte ya bacombattant, toyebaki yango biso nyonso ke ezalaki balingi te baartiste musicien na biso bapreste parce que Kabila ezalaki na régime ya Kabila. Voilà, yango sikoyo, voilà, wana appel. Donc voilà, ok, quelqu'un bout de fil, un appel. Oui, allô, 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 bonjour. Ouais, bonjour. Yannick Dido, Yannick Yogo, bonjour, bonne santé. Ouais, ça va vraiment. Betty Massem, bonne Bien mon frère, naza très bien na ngolo ya Nzambe. Oza en direct na net live, tozolanda yo, monde entier ezoyoka yo. En tout cas, ça fait vraiment un bail. Nasepeli susu na ndenge tozwi en direct, surtout na point de vue na yo ekozala nini na annulation ya concert ya leader na yo Werrason Ligue de la Forêt? Nayebi ke tosala émission moko boye, bomandaki kopréparer vraiment concert wana à fond, mais sorry, parce que ezalaki annulé. Olobi nini na bandeko bazolanda biso? Ouais, bon, Betty Massem, toi tu es ma sœur, hein. Babi Liginde Tchabo Sekate, donc ezwaki biso, donc tokomisaki Nzambe parce que aza maître ata en circonstance, ye moto apesaka. Ntango apesaka, tokomisaka ye. Soki mpe apesi mpe te, babi tokomisaka ye. Donc nous, on a pris le temps de louer l'Éternel parce que c'est lui qui est le maître des temps et des circonstances, ye moto apesaka makambo nyonso. Donc c'est un peu ça quoi, ma soeur. On est là aujourd'hui, donc comme je te parle là, aujourd'hui on est vendredi et demain ça sera un grand concert avec le roi de la forêt à Memling. Donc tout ce qu'on allait vraiment donner le téléspectateur et le fanatique de Paris, de Londres, de Genève, de tout, partout, au de Paris. Nous préparons ce que ça, on a même La même ligne. Le 23 demain. Ok, voilà. Mais sikoyo Yannick, nalobi boye, question na nga eza ke baannulaki ka concert ya Werrason te. Tomoni après Werrason, bauti koannule concert ya Ferre Gola et puis ya Koffi Olomide oyo bauti koannule yango kala mingi te. Alors question na nga eza ke bafanatique oyo balingaka bino baza libanda ya mboka, bazolanda biso, badiaspora, bacombattant oyo balingaka bino na oyo mpe balingaka bino te bazolanda bino, mpo na bino bozoloba nini? Bamesure nini bozwi na bacombattant? Bon, je peux te dire que ma soeur, vraiment Betty Masengo, bamesure eza su makambo eza yango su mamba bacombattant te, si je comprends bien, parce que r biso tolinga tobeta, j'espère que bomonaki na banini tu bapublication tu bomonaki, eza su makambo ya bacombattant te. Eza ekomi siko makambo moko boye neti individu moko boye, moto alingi na ye su te po ye ntango mosusu eloko moko elekanaka lobi ye. Te, bazo accuse bamusicien. Harcelé. Yogo, makambo mpo baninga babeta te. Bazo accuse nde baleader na bino ke bakoma bapoliticien. Bacombattant ebele basalaki même bavideo. Yo omonaki na ndule na biso, bacombattant baza bacombattant mpena. Toyebi na poto, alobi ke nga na combattant, mais tosengaki bamusicien babeta te 10 ans, 10 ans eleki, ekoki tour oyo sikoyo mpo le roi de la forêt, et après ye bato mosusu mpe bakoya comprendre. Donc eza nango kutu mamba bacombattant te. Botika bandeko na biso bafanda calme parce que bango baza kuna besoin musique esonga. Mais tozomona Bokechu premier, Yannick Yogo. Boketshu premier azoloba, azosepela kutu ndenge concert ya Koffi Olomide eleki te, nde baannule yango. Ata bacombattant mosusu wana basalaki bavideo, mais baBoketshu premier bango bazotelemela toujours baprésident na bino bakende obeta baconcert kuna na Europe. Soki ocomprendre bien, neti eza neti Eza nango su likambo bakomba lobi ezalaki ba lelo eza su bate, ekomi ya mosusu motu moko boye na clique na ye basangani mpo banuire kaka culture congolaise. Comprendre ya bosala boye, bozonuire kaka le roi de la forêt te, bozonuire kingani te, kingani te, bozonuire culture congolais. Donc culture na biso ezophase, ezolala. Donc nde eza boye, culture elali. Donc voilà, mpo na yo bazonuire culture congolaise na biso. Voilà. Ezala elenge sikoyo, nga na opesa un peu faute na ministère na biso, parce que lelo nayebi soki orchestre elingi voyage, bambongo ebimaka, ekotaka na baministère na biso ya culture mpona kozwa bafrais de kozwa baautorisation de déplacement, baautorisation de sortie. Parce que culture na biso, baministre na biso baocomprendre te que culture elala. Il faut avoir la tête côté wana. Soki gouvernement na biso efandi, elobi non, culture congolaise ekokolala te na scène européenne, ebetaka su te. Ça fait ba 10 ans yango tookende, parce que baministre na biso bakovanda te, batala mpena likambo, bafungola yango miso. Voilà. Merci Yogo. Po tokabona, oza artiste musicien, mwa eloko moko kaka esepesa bafanatike oyo balingaka Yannick Yogo, leki ya Lola, mwana ya Dido Yongo. Donc obetela bango kaka mwa eloko moko boye, nayebi te soki okobeta nini, mais esepesaka bafanatike balingaka Werrason de la forêt ainsi que Maison Mère mobimba. Ozanga mbongo ya kokende wapi, eza libanga na molili. Quand ça brille chez le voisin, c'est pas la fête. Beti Masengo, ezalaka nde mabe ya mitindo asengi na Nzambe napisa bomengo na ndoto oyere, po bomengo ekoti nyongo mamemi nzeba na ngai, po bomengo ekoti nyongo. Donc bomengo ekoti nyongo, ozanga mbongo okende wapi, ya libanga na molili. Merci beaucoup Yogo. Zongisa bango nanu, zongisa bango nanu ngebe ngebe, hein? Parti wana kaka, tala kaka, donc tolelango grave. Mawelenge ya mangebengebe, excellence ngemba ngebengebe, ngoi mosopo ngebengebe ya mama Ester, excellence Nero Mbungu, fumwa banga moyo oya kaka na vi na nga wae. Beti Masengu, révélation na nzoto ya moto. Merci beaucoup Yannick Yogo, Yannick Dido, merci beaucoup en tout cas pour votre appel. Merci mon frère et de bonnes choses à vous. Merci beaucoup na ba fanatique bolanda biso net live. Le numéro qui est affiché anytime, bokoko benga biso na WhatsApp, Betty Masengo aza free, donc je suis disponible. Obengi, otindi voice na yo par rapport à ba différents sujets oyo tobanda kolobela na émission na biso. Et lelo tolobeli makambo ba combattant, nde bacombattant baboyi concert ya Koffi Olomide ezalaki annulé. Ezosala biso mpasi komona bamusicien bazose préparer à fond, basali bapublicité, babongisi babiloko nyonso bakokaki kobongisa pour que babeta concert, alors concert wana eza annulé. Esalaka vraiment mpasi. Nga mpo na nga, mpo tokabwana, j'aimerais bien gouvernement na biso mpe as'impliquer na makambo oyo. Gouvernement na biso, baprésident de la République, il s'agit solo ata na baprésident ya bamboka wana, ekozala bien bameka nano kotrouver terrain d'entente. Baartiste musicien mpe bosangana bino nyonso, babi l'union fait la force, bosangana liboke afin que boyokana na bacombattant. Soki ekozala ke bokende même na mboka ya poto kuna na Europe, bofandi na une réunion moko d'ensemble, boyokani, boyoki bacombattant neti baBoketshu premier wana, bacombattant makasi na Europe wana. Donc boyoki bango, bozwi bakomata mosusu oyo mpe basala bagroupe na bango, bosangisi bango nyonso, bofandi, bomeki mpe koyoka bango balingi nini au juste. Soki balingi ke bosenga pardon, bosengaka pardon, hein? Le pardon libère. Bosengi pardon na baoyo nyonso bosalaki. Baartiste musicien na biso, soki bazalaki koreproche bino ndeni bokomaka bapoliticien, boliaka mbongo na régime ya président oyo alekaki, boyembelaka ye, bokumisaka ye, lelo président aza lisusu te, alors bomeka un peu kosolola. Ekozala vraiment eloko moko ya bien afin que culture congolaise na biso ekufa te, ekende de l'avant, bamusicien bozonga kobeta na Europe. Voilà, merci beaucoup. Mpo mondeko ma alobi bongo, Fally Ipupa abetaki ndenge nini? Fally Ipupa abetaki parce que aza résident kuna na France. Voilà. Alors azali mpe na bato balandelaki ye, basololaki, preuve aneke mobulu mpe esalamaki kaka, mais abetaki. Alors tolingi eza baartiste mpe mosusu mpe babeta, tomona Werrason, Koffi Olomide, JB Mpiana, tomona baFerre Gola, baWazekwa, Félix Wazekwa, tomona baAdolphe Dominguez, baKabose. Donc baartiste baza ebele, baHéritier Watanabe. Tomona vraiment baartiste wana bakende kobeta na Europe, ekozala vraiment kitoko makasi. Merci beaucoup, on se retrouve déjà à la prochaine. Je vous aime beaucoup. La joie Amado Pichuna, motema ya papa Aimé depuis France, coucou à vous. Coucou à tous les téléspectateurs, à tous les fanatiques de Libanga TV. Abonnez-vous massivement, hein. Bobenga, bo like ba vidéo na biso. Merci beaucoup. Na ingénieur Dav Moubama, tantôt héritier en tout cas. Merci beaucoup à vous. Hein. Donc, merci beaucoup déjà. Gisèle Mwana Mouyandi. Hein, donc, merci beaucoup. Bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakisa, champion KMB, na kati ya Kenya babi. Hein, donc, merci beaucoup na ba fanatique nyonso. Oh, bolingaka Betty Masengu de partout. Je vous aime très fort et je vous kiffe grave. On se retrouve déjà à la prochaine. Et bisous. Blanche la correction pour te baptiser est déjà mutasimi masolo internet na minute oyo. Eh, aïe. Au revoir, à plus. Voilà. See you. Bye.